papa. Tolingi totuna signification ya pilipili ya kobweta. Expliquez biso pilipili ya kobweta ezalaka ndenge nini? Bon papa, pilipili ya kobweta signification nango ezali pilipili oyo batuta te, oyo balamba te na biloko, eza nde pilipili ya mobesu. Pilipili ya mobesu okokata yango na mbeli, okokata yango na minu. Mingi baliaka yango na likaya bantesa, likaya bakarton, okolela yango pondu balamba. Soki omoni ke kotuta pilipili te, ozwi ya mobesu, yango tobenga yango pilipili ya kobweta. Bosiko tomoni na likayabu, non balia yango mpe na likayabu? Na likayabu seben, likayabu na masanga, na pilipili ya kobweta baliaka. Pilipili oyo na misili babweta baliaka, yango tobenga yango pilipili. Donc yango balia yango ya mobesu boye balamba te hein? Balamba te, batuta te, baliaka yango ka boye. Donc so babi pilipili ya kobweta eza pilipili ya mobesu hein? Eza pilipili ya mobesu, yango tobenga yango kobweta. Ah, ça va. Merci. En tout cas, bouti kolanda maman na biso Aisha Homeless a expliqué bino ndenge baleli ya pilipili ya kobweta. En tout cas, pour ngai na mwaki kolia pilipili ya kobweta na likayabo na eloko te na kokana te. Ifana lia na fufu. Po na restaurant social et pas mama moseka fufu nde makamu na likayabo na pilipili ya kobweta. Na kati hein. Oh pilipili hein. Na bweti. Sabenon. Ya boy wapi? En tout cas, Buena bière pe kitoko hein? Sabeno wapi? Bato basanga balinga pe boya. Balinga makasi. Très heureux de vous retrouver très nombreux. Le fidèle l'émission Monseka de Malewa moderne. The